congodialogue.com. www.congomasolo congosolola.com. Kitoko. Bobby Ronaldinho, le King is back. Bolandara mingi Congo Dialogue Francine Ngembe mission www.congodialogue. Mama Sikadi. C'était dans la Kalame, ma Kasande Asika. congodialogue.com. Bonjour, bonsoir, bon après-midi à tous les fidèles internet de www.congodialogue.com, Bissika, Pimarambo et Zouami. Voilà, aujourd'hui, on est toujours ensemble avec vous, avec cette très belle émission Tofonolama Solo qui est présentée par votre humble serviteur Vinimouya, l'inspiré dédié comme je dis. Et puis je répète, appelle-moi Mister Tokos Petit mais costaud Netskar en film, les guégués de tous les animateurs culturels. Donc voilà, et je ne vais pas commencer cette très belle émission sans pour t'avoir remercié. Surtout ça pour que émission où ils ont vraiment na beauté les gars vraiment na qui te surtout na calme surtout tout déroulé. Là je profite à l'occasion de dire merci infiniment à ma maman chérie Francine Ngembe, maman Mokondi 100% cano phrase correcte. Maman Francine Ngembe, maman Mokondi 100% cano phrase correcte. Et pourquoi pas de dire merci infiniment à Piron Ngombo El Picasso, $900 c'est quoi? 4x4 Joe Ballard de London, le partenaire privé de cette émission. En tout cas, merci Nabinotou. Et aujourd'hui, nous sommes dans la commune de Bandal. Balobi, Bandal, c'est Paris. Bandal, c'est Paris. Bandal, c'est Paris. Si tu es vraiment la race à Bandal pour que tu aies bien mambouli, Ganamboka, Oyu, et ça, la commune, nous souhaitons tout le bélango. Soki Bandal, tu bon comprendre, Balobi, Fali Poupa, Azamwana Bandal, faire rigolo malgré Bangiringoto, mal parcours à peine à Bandal. Netskara ba Kofiolo Mide si ko lelo matoyi to zo ba véritable bana banda la solo pour que to mega solo na bango ba fanatique a Fali Poupa na ba fanatique a Ferigola na ba fanatique a Kofiolo Mide to mega royeba qu'est-ce qui fait que lelo ba mise na biso ba boma na bango na bango et tant que bango ba fanatique et yo sala bango boni parce que to yebege lobby déjà hier comme je dis en français hier le lot mercredi mardi Ferigola qui interpellé na parquet de grande instance ya Gombe Kofiolo Mide mtafunda kiye et toi déjà na pumna bandal là déjà na mona ndeko na ngamo bali a poussa na déjà pour que tomeka ko sola na ye frère Boni normal na kasi kitoko na bigi soda makasi pena na rata bandal donc yemo pena on s'est présenté d'abord pour que tomeka découvrir ensemble ce casa fanatique ya nani pour que ça nous bien osa en direct de www.congodialogue.com bana poto Angola Brazzaville partout baotalayo c'est présenté mais quand même ça bango zanina nous fanatique ya nani pour que meka ça nous bien ouais on a fanatique El Mara Fali Poupa du Cap la merveille na fanatique né donc ouais et bon combo comme on a Moïse Mossel la race des vainqueurs la merveille ouais Moïse Mossel la race des vainqueurs la merveille bon mon a Hermara ça dit Hermara ne Hermara donc Fali Poupa tout solana Moïse on a minute aux fanatiques oui bien sûr qu'il y a Fali Poupa mais Moïse phénomène aux le grand tambour qu'on a vu son avis bien ça dit Fali Poupa na fait rigoler na Kofiolo Mide Rankine zé makasi mbala umbala ça dit maramboze koinda et tant que fanatique il y a Fali Poupa d'abord na ba Rankine wana et zo sala ondeng ni to pezo lobela ondeng ni nanu na marambozo le ka wana parce que ce total la libanda mboka bandeko baza ko évoluer na musique ya mboka libanda basala Rankine abuzo baté ça dit basala Rankine pour ba soutenir culture donc c'est à dire musique ya mboka na bango ba télémisango ils la reconnu partout dans le monde entier mais abiso lelo oleba beta musique ezande mafinga ezande ko laksana ba parler ezande ko sa mambobele tant que yosiko Moïse fanatique El Mara ça dit elo kono salona ndeng est-ce que musique na biso kende liboso tout ça ko zonga sima sur la musique na biso qui tamakasi par rapport que so montaleki aleki kaka ça dit so montaleki jamais on finga et comme critiquer comme bien n'importe qui à la raté donc so montaleki faut pas ça ba merveille faut féliciter pour Alex pe orienter au penzela où il y a l'équipe peut-être il peut comment le un jour donc c'est un peu ça nande c'est quoi l'équipe Fali Poupa l'équipe makasi kutu ko saranate wana zolo ba posa fanatique Fali Poupa tonne musique a kitoko non ça là à part non qui fanatique non donc ayebi non musique makasi
So un grand chanteur, faut avoir de musique aux anniversaires. Tout le monde a grand pote, R. Kelly. Tout le monde a 50 bazana. Donc tout le monde a Lil Wayne bazana. Donc on a des avantités. So eboyemba. Oza mpanzona. So yo un grand chanteur. Musique n'est pas na lou photo ndeni. On les gars bon finga na bekran. On a fallu les gars finga té. Ça dit que musique n'est pas valorisée à Zalalo Fali Nazali. C'est que ce Fali pour moi qui fait rigoler la musique, c'est-à-dire que fait rigoler l'équipe dans la vie sociale, je peux dire, parce que fait rigoler pas la danger, c'est-à-dire fait rigoler pas maramba danger, fait rigoler tonga. Fali pour pas tongi ni na ratamboka oyo. Fali pour pas azana na world. Est-ce que azana na yacht? Mutana na yacht, non moni mutaba vanti. Belleville bo mona yango ba kempe na ba filma ki bo mona yango te. Ala sana école fait rigoler tanga na toye bango. Fala tanga na Saint-Georges sala ba don na ba sebeko abo mona. Asala mama minene ba masani tu bibele bana ba poto ba ki ba poto pe sili na onte ba ki ndeka sko to lubani na tabino mo so mutayebi fo ayebi tabino mo pe to lubani na micho fala ka world mais aba tutsuko ba romo benga Fali Tantine Fanny ça dit babi Fali grand mutaba showbiz yo sarante c'est à dire ce Fali pour pas na mbongo on eza pour na musique te mais ande pour na showbiz ce Fali pour pas zapena na mbongo eza pour na ndulu te eza pour na showbiz étant que fanatique a Fali pour pas tant yoka ke loro wana et ça la rondengi nos ala c'est peli sera toujours yo par rapport à oyo ka pour na leader na yo ton ndengeni donc ce qui ba bien Fali Tantine Fanny on comprendre pour l'entourage à batu wana ya mutu wana leader wana la majorité batune tout ba PD Fali la majorité batune ba PD te tout le monde ba Patrick Ngubi mangasa bazako na ba pomba ba maître ba luka ba la ba bien vous comprenez so mutaleki ko mara bon yo mo yebi to sa émission no boye mutu muso monaka ki on a world plus que ba misusu ba ko mo koto ba bilo mo boye ba fiti ezala na nga bon donc Fali pour pas PD tano ko sa PD mabota te PD bota te yebi vous comprenez PD bota te donc so mona boti saka za non ko aza guéri vous comprenez pas linga be banzele be bien et te le quoi qui a boti na est boti na nord boti na sud te ya linga banzela bien bonne na palpitanze la faire rigoler nan oh ye lingo ba gobi faire rigoler Ferrana Adolphe Moutebati la mouina président Jet Set faire rigoler char de poule faire rigoler na bien tena bi Fali pour pas El Mara Fali pour pas du Cap la merveille monde entier les King abandonnons sur les King Maramoyo toke malembe Moïse Maramoyo et là je profite à l'occasion de dire merci infiniment à Elodie Lipasa Elongia ba fête Elodie Lipasa Elongia ba fête 66 malao mala moto ne moto balobi bandal c'est Paris et pourquoi pas de dire merci à Benina Dia International Mamouche à son papouche toujours bana bandala solo ba panza penanteke siko Moïse maman ndenge kendelelo ba komi ko funda na ba parquet à grande distance ils ont mon ateke maman ke ndongo pena ba misambo na biso bon manaka bozomo teke ndongo mabe makasi bon maman pena ba parquet en réalité biso to zala ana kinité mais to kangsa bango calme mbo finga ba tantine mon bala la tantine te vous comprenez mon bala la tantine te ba finga ki meto yaki dukolo to yaki na mboka R. Kelly na mboka grand prêtre 55 to zala na mboka na bango mais to benyi kaka bakangi ba tie maman na parquet makala a umele te vous comprenez donc de toutes les façons il fallait comparer tel comparer président de la République na gouverneur na bourgmestre mo boy au moins te que mais c'est comme si fallait pour papa comme ko na buzo ba Koffi Olomide te fallait en poli yo bi que grand prêtre Koffi Olomide finga fallait na façon tout mais tellement qu'il fallait en poli a finga te a répondre te donc papa et moi mon gars qui a moi na finga ba na pese ba punition ba façon tout mais azara poli donc y'a babé ta featuring kamito kango yoza kafu makasi. Merci Moïse télévision dans matin un peu quelques salutations à et tout yo bazali bana mboka botalo siko parce que tu es vraiment en direct des www.congodialogue.com bisikap marambo fandi mais nga nga ko tokila motana décortiquer pena bien pour mon bombi su mususu kasi me ko fungula to fungula ka masolo parce que télévision les matin me ko fungula ngo rapide Moïse balobi ba changer tata na nzala te pour sinon to ozanga baboti au garder bande na yo donc fallait pour pas changer tata na nzala te papa n'a fallu Koffi Olomide mais bon on peut pas tala bon banane pour yo manquer da papa na mo manquer papa moni mais tata na yebi rançon to yebi ali kapé na quartier la tamuki mais ouais yebi te so ça te metu na bien na vie na blaise éléments sankara de kunta ba yebi so ba mwana yena maison même ba yebi très impoli na niveau tout idée mo be sans charisme
azana les pétroliers mais la baba nywana so yana au monde chaque samedi au monde on a fallu pour mais la banque était mais la jinama et tout et sili papa na Marco aussi Civigensko. Merci Moïse, tu comprends que Aza vraiment fanatique à Elmar, c'est-à-dire tout tambola pétrole ou kaba fanatique il a fait rigoler la chair de poule. C'est-à-dire babi mbala nega to be bandade c'est Paris Moïse. Moi quelques salutations là-bas ouais bazali bandamboka. Bon je suis là avec tout le respect, je salue papa Richard, maman Patience en Belgique, en France. Chancy Déborah Nelly, et Charlotte, et tonton. Donc, je vous aime tous. Comme d'habitude, au nom de Moïse, Mossi, les Laras, les vainqueurs, les champions love. Pessinanga Ere, Mané Mandinda, Tebosanité Grâce, David, Bob, je vous aime tous. Merci Moïse, en tout cas. Là, c'est Pélimon, la bande, la seule bande, c'est Paris, Moïse, dans les lits forts. En dégâts, tu es fidèle Internet, tu continues toujours à Rotambola parce que l'ambiance est totalité. Moïse, télévision, les gars, tu es au salon, en tout cas, merci encore infiniment à Benina Dia International, la mamouche à son papouche, Ndega na Ebsebinoge, toujours Tambola vraiment parce que Bandal c'est Paris, Bandal c'est Paris, dans le Letska Mamboise, puis Ndega Tosolina fanatique à Elmar, à Fali Poupa Di Caprio, la merveille, c'est-à-dire que ne peut pas les sous fanatique. Fanatique, il y a président fait rigoler la chair de poule pour que Tom Mego sur la naille et puis on se retrouve après cette image à suivre. Merci fidèle internet quand tu observes nous que ton arrêt commune à Bandal c'est Paris autrement dit nabi ke bana pour tout na minute bozer au CP là pourquoi pas na bana Brazzaville et pourquoi pas na bana Angola ndetska maman ezali tous en kati ya couloir Seine balobi te kokutana la grande dame Mama Océan babi bisika wapi makambu et banda ça dit à nous découvrir ba secret à faire rigoler ba secret à Fali Poupa ba secret à tout au biso to ba mission tout ba réunion na ratambo ça dit maramunde banda awa tous Mama Océan, bozo mon arana tongo tse, maman a déjà wana déjeuner moro déjà kanda au saranate donc net car film pour comprendre que marambo ça on est là avec Maman Océan babi na kata couloir à Seine nabi na minute ba massa nanga le rôle ba Isaac Parker va se retrouver ba massa nanga le rôle ba JKB la banque populaire ba Benina Dia mamouche à son papouche nabi na minute marambo ça bien Maman Océan yeyo Seine tout sur la maman et ça bien Maman Océan bonjour. Bonjour papa. Biloko pesa na monoko azolia. On comprend que maman c'est azolia mais tu es ko déranger maman tu es ko déranger au mouké parce que tu dis que on des sources il y a pas information surtout aux Luka est-ce que maman c'est ko ko biso ko ba jeune frère momi balé na kombo ya Fali Poupa na faire rigola ngapo nanga e bandeli tango biso tozalaki to akoki kosalaka pomba te mpona baza korepetaka biloko eza na monoko bongo sikoyo na age wana nga nazalaki nango eza lisusu yango te sikoyo nakoli makasi mpenza bon na bakombo nyonso tu nakokolobaka nga na mesenaki mingi na Fali na ba musicien nyonso tu o na yebi ebandeli ya musala ya Fali ebandaki nde awa bon nakokoloba nini lisusu sikoyo bandaka lokola tozalaki na ye ti sikoyo namonaki lisusu te me naza na posa tokutana nga mpona luka ye te ya meka koluka nga quand même pamba te nazali na posa nende eleki makasi ba musicien nyonso tu nakokoloba ke Fali nde abandelaki awa après basele yo na ba fraternité nakokoloba nazali na bamusume na bosani bakombo. Ah oui, Maman Océan, Tolingi Omeka ko expliquer biso lisusu muki. Est-ce que zora peta ko ka musique ya Fali Poupa oyoyo yebi mingi? Wana pe liwana nge ko kite. Donc pona lo ba. Soki na kokolo ba yango ya ebi yango bien. Nazalaka na posa tango nyonso tu. Soko tuni ba kolobela yo. Ba kolobela ye ke nazana besoin ba banzembo ne nyonso tu o asali surtout mikolo na besoin na makasi
Mais à moi on fali pour pas comment benga e tantine ba comment benga e PD na yebité est-ce que makambo na tanga banda ko ya pana yo abandaka déjà ko sala ngoto lelo ka kanenga komi star komi na mbongo nde bat ba comment benga e PD oza courant que fali pour pas la PD wana za jalousie mwana bandaki musala ne na ndenge ya passe c'est quoi komi na bisengo e komi siko e komo lakisa ke bozui e pesi bokabwana malamu batika ye pamate na mona te na yokango te bongo lokola siko bo ba ko sala wana na zui ba mususu ba koti siko ba ko benga e bango nani nani mwa mpala ngoko mone nani adada bon ndenge azo bandela boy ako bandela ne bandeli na passe danga ko zo bisengo ba ko pese lisu kombo nini nandimite que azala PD mbongo nende mtezo kata makambo ezo swa bango ya mwana moni bazo lo bandengi wana maman Océan fait rigola lelo o babenga Jésus de Nuance na fali ipupa lelo fait rigola bazo yo kanate na fali ipupa fait rigola ala kisima pangu ala kisiba ndaku alobi ke yende aleki fali ipupa na mbongo na musique na succès na nyonso est-ce que ça au courant na yango que fait rigola aleki fali na nyonso na kokondi mate wana ezaka bilobela omoni moninga soko azwi ekomi nde asimbikisi abomi bato makambo ebelebele nga nayebi ete mpona ndenge wana bakomokoseli kaka makambo pamba te bamoni aleki bango na nyonso tu donc yoyebi fait rigola te nayebi ata moke te soki ayaki korepete awa ngai mpo na miziki nayebi fali ipupa me aluka koko na ye ntango wana aza kobenganga mama sikoyo nakomi koko lokola bakuti nga boye nazo dejeuner na ngai bon sikoyo soki fali aluki nga tokutani meme bato bakobebisa réputation na ye nayebi eloko nini naloba te puiske kolakisa ke nga namoni aleki bango na nyonso yango wana bazolinga ye te jamais nayoka bamusicien bakoya korepete mpa na nga mokolo moko te bayebisi nga ke fali aza PD wana kobebisa lokumu na banzi soki moyen ezali aluka moyen kofunda bango basamba pamba te wana est-ce que oui fait rigola za qui déjà interpellé le bi fali pour pendant qu'on fait le midi bafunda qui déjà na parquet à grande distance il y a comme na Gombe et pas owapi déjà azo samba conseil nini nanu yoko kiko pesa na ba musicien so mboka na biso est-ce que ko finga na ndezali ko tombola musique mboka na biso to ezali ko kitisa et na ba génération ya bana nyonso tu wana yo encadrer lelo fali pupa akangisi fait rigola est-ce que za malamu tu za mabe ya kangisi wana za makambo na bango ba musicien na ebité pour na PD na moni ye afunda bango pamba te ba kolukele mibali na mibali bakamata te babalana basi babalaka mibali babalaka basi mais soki komi ndenge ane komi likambo moko leta asilisa ngo mpo na ebite nga bolingo ya wana ya mwana wana soko lobina kata danse pamba te mpo na ye na kosala me bola mosusu na ebite na ebi bango ata moke te balongola nga na liste wana puisque mwana wana botami epa na nga ti akoli nga nde naza na besoin na luka ye aya pomba te aya kokuta nga ndenge nakomi na ntango wana tozalaki naza lisusu boye te maman Océan totiko déjà pour ton dima que maman Océan aux fanatiques 100% ya fali ipupa et na bipesa ki ouais Océan mais ya yebi bien que maman scène sei et bande na biso ya ngwana na komi pesa kombo ya maman Océan pona jalousie mai nani amelaka mai te moto soto amelaka mai yango na soki ntango ozotanga kombo na nga na ndenge ya mabe okamati mai otina monoko donc nyonso te olingai kosala epa na ngai ebebi
mais na besoin de ya fali aluka moyen aluka ko. Merci encore une fois de plus à tous les fidèles internet de www.congodialogue.com Bisikap Marambo et Vandi avec l'émission Tofongola Masolo qui est présentée par Vinimbu à l'inspiré dédié. Un des gars qui est sur le terrain, Tomiko Solana, Baimboka, Bandego, ba musicien, ba fan club, ba star Nabino Bolingara Ming, tous en quatre sa commune à Bandande Balobara, Bandal c'est Paris, na staff Katanga, na staff Katanga, Ars de Noé, Bisikap tout le monde a été fan. Ça dit token directement dans le bord à droite pour que tout le monde développé. C'est directement déjà Mbote Pia s'est présenté parce que partout dans le monde entier. Bonjour Nderonanga. Oui, bonjour. Comment on a dit? Comment on a Rocky? Rocky Otalama partout en Angola, na Brazzaville. La Poto, Amérique, Asie, partout, bande de Kobotalayo. Rodrigue, hein? Rocky, est-ce que Ozo y est dans la situation où on a minute de déranger beaucoup Nabiso? Rocky, Tolingi to Mekakoye, est-ce que Olanda rap musique ou les Karanambo Nabiso? Oui, Nalanda musique. Oza fanatique à Nani? Bon, on a fanatique à Wenye, mais on mère, fanatique à Weranson. Fanatique à Weranson. Tant on a fanatique à Weranson, c'est-à-dire on se peut la rappeler moi la musique fait rigoler la betara, pour ça moi quoi poulet ou ya outi na Wenye musique maison meurt. Elle est longtemps on a que musique ambo quand a besoin mataté na place que eux mata, mais yango ezo kita pour que ba bêtise topé ko finga na ba fitilité ya buzo ba lelo rankineza makasi entre Koffi Olomide, Ferregola, Fally Ipupa. Yo ezolo belayo nanu nini topé okoki kolobani na bandeko wana tu oyo bazo tala yo sikoyo. Bon nga ko koloba pona Koffi entre na faire Koffi aza papa Koffi akolanda ba faire wana na ba débatting. Alors ça la propreté c'est comme na ba niveau ya kofundana na ba parquet en tout cas ça la propreté. Mais si que yebisa bisona moi moké ozomona te que d'autres pareils à la faute ya faire rigola parce que faire rigola ndé muta banda ki ko sala émission na concernant Karine Mokonzi la baronne na habité jalousie ya faire rigola wana et utaki po amoni Koffi Olomide azongeli Fally Ipupa ou comment Koffi azongeli Fally Ipupa te wana na landi ngote mais Fally azana orchestre na Fally azana orchestre na Koffi pas azana orchestre na so pesa na nous conseil na ba musicien nyonso tu ya mboka na biso o na place ko leba tumbo la culture mboka na biso mais bango bazo la kisana ba mapangu bango bazo fingana musique ezokita pesa bango na nous conseil tant que fanatique. Bon on conseil on pesa pour na ba musicien mboka na biso musique eza génération par génération alors ba débat na ndeti ya kofingana wana il faut la paix génération net si ba Koffi eza ba débat monter ba sala on a ba faire ba polémique mo inutile ba faire ba na ba tuna bango ya génération na bango ba ko sana ba polémique eza ba kamba ba Koffi te. Merci Rokiozan des personnes on peut sambote libanda. OK na on peut sambote na maman na nga propre Kapinga Mbui et puis na papa na ngai Kateba Martin bye bye pesi bango ba mboti. Merci, hein, Nderonabiso Komonaye, Rocky, Ameki un peu copé sa conseil par rapport à Oyoye, Azomona, pour l'évolution, il y a musique, il y a Mboka Nabiso. Et là, moi, je profite encore à l'occasion de dire merci infiniment à ma maman chérie Francine Ngembe, hein, maman Mokondi 100% canon, phrase correcte, en tout cas, Bambo Tebele Bisika Pezio. Et dans mon panzi nanga à gauche, Tozal Tsunan Nderonabiso, il y a Mobali, comme Monaye Cisco. Et Cisco aussi, c'est un artiste musicien. Waza pe ko évoluer na kata mboka na biso. Bozo mona tona kata staff Katanga, hein, Katanga Arche de Noé. Cisco, bonjour. Oui, bonjour. Cisco, aux en direct de www.congodialogue.com. Nabike na Belgique na kata Anvers master nanga propre na koma Jafar Nzengo. Hein? Na kata Anvers Aotalayo. Cisco, mega ko ebisa biso na numukie. Par rapport à mon pépé Oyo Eye Nakata Mboka na biso tant que musicien Rankina Fally Ipupa Koffi Olomide Ferregola et ça là on en déni nga apparemment et ça là bien te pour parce que tous à Mboka moko jamais de reçoit un rapport na ba musique pour musique na biso ke liboso il faut tous à la uni nous roi ba nigérien baza uni ba beta ba featuring et ça là vraiment bien et matsaka to na bango ya musique
ezosalanga bien te fo bayokana fo tozala bomoko po musique na biso ke tout droit. Mais est-ce que Biki Koffi Olomide Siafundi fait rigoler à la parquet des grandes distances? Il y a combien à Gombe? Oui, nalanda qui ont les lots, nalanda qui ont la Facebook les lots. Et ça est sengoto et sengoté. Et ça n'a pas si ming étant que nous les artistes, les musiciens congolais. Pour musique na biso évoluer, photos à la bombe encore, photo yo kanaka. Ko bois que la kanabamboa qui là, ce n'est pas bien. Ozo finga, ozo bois ka banini par-ci par-là, ça a bien été. Côté là ba misusu d'autre part, ba finga na raté. Ba kendara liboso, atape bazo finga na. Balanela na tepe makambo no ma ba finga na ki ermo pe ba yokani ba beti pe fitiri. Mais pourquoi pas biso? Mais si Cisco Koffi Olomide a déjà mon colonel habité conseil no kopé ça na Koffi Olomide na ninga za komi kotsa na ba makambo na buzoba ya niveau kutu ya yete. Koffi azana papa so tali faire aza mwana Koffi aza mukolo na ye ya kolanda makambo na te azo sa lora mwana morbe le roi a fantin mo boye jamais rolanda faire gola d'après tout faire gola pe abeta pa na ye nga epesinga pasi mingi Koffi a se retirer bayokana yo mo pe tant que musicien et loni no bombeli bana nyonso tu ya kini to pe bana tu ya poto botala olibanda biso nde toza boye to évoluer to na studio to beta ça vient du ghetto jeune africain Zoya na un nouveau Congo et ça single to ça l'effort Cisco to Lucas jour to sur la peine pour que bande kono surtout bazali banda ba mais comprendre d'abord qui est Cisco genre musique dino betaka et puis voilà et télévision dans les combattants Cisco quelques personnes botala olibanda moi ba salutation salam moi. Ouais, na salué Josué Kabongo na Bruxelles, na Ser Kabibi avec ma Monique na Bruxelles, coup de chapeau. C'est Cisco. Na salué P Arche de Noé na Katakin, sans oublier Zali Kamba Mambele bientôt sur le bac. Merci Cisco, bon comprendre que toi on a un staff katanga, eh ben bandal c'est Paris ndeka to be bandal c'est Paris, to sur na banoko sali, banoko nde batu baza ba fanatique, bangonde batu ba consommer la musique ya mboka na biso, sali baza na droit ya roloba, soit déjà côté politique et simbaté, soit déjà côté ba les autres simbaté, na côté musique peut simbara raté et bon mboka na biso ko voler na nini. Et ça vraiment pas si trop. Bonjour. Bonjour papa. Aux en direct de www.congodialogue.com. C'est une amie de Romistar. Parce que le Romistar, ça dit mais quand il y a biso par rapport à mouvement les Ganambour en abisso par rapport à Barankini par rapport à Basoti chez Obama Koffi Olomide fait rigoler fali poupa le Koffi Olomide fundi fali poupa na parquet et ça là on a ndengeni. Bon par rapport à art au Koffi sali on a et déranger mutunyo surtout. La musique au abisso ya mboka street na biso mi ya mboka na biso ne to ebi musique ne ali na façon ya se comporter et c'est mutunyo so bienti. C'est de zongi na génération à 1997 total jibé na we rabala na ranki na makasi mais ermo ba omo batala ke babimisi ba na sima ba feri bayaki ba babino bayaki ba dozaki mais ita ye mutu moko comment roza combattre na ba meke de se déranger biso makasi. So conseil ni no ko lancer na ba jeune frère wana fali pour pas na faire rigola. Est-ce que ko bomanane ya ngonde zo tombola musique ya mboka na biso to ko bomanane ya ngwezo kitsa musique ya mboka na biso. Conseil mingi na lo par rapport ya faire rigola na fali pour pas bango baza ba artiste moko boye o ezata bango za soutenir ba violana te. Bango ce que faut balinga ce que bango mi balé baza rapper ini. Omoni so baza la ini et ça la mo lo mo bien. Lo li ba ko créer lo mo bango mi balé ba beti et to mo libe mboka. Pour la minute il fallait total la canal plus aux hommes na ba interview par-ci par-là. Adam mutu déjà libana mboka zo yokai même si ferré. Hier Adam mutu mo faut baza en collaboration bango mi balé ba yokana. Ba kitara esprit. Mais mon pas au art na sali même si bisonyo so tunga na fantika wenge musika maison mère fantika we ranson mais to sepe la art na te. Merci. Mbote na mutu moko talo sikolinga mingi. Bon mingi mbote na pesa mingi. Moi moi si bébé Belda on pèse à tous les amis surtout au Tibéna bango la staff na nous sommes les mêmes moral mbote belé. Merci. Na habité oza nelo romoro le bela Koffi Olomide reprojet Koffi Olomide. Na trois paroles le bela Koffi Olomide. Première parole na ngai. Koffi actuel affiché par Ferré. To se pelite biso bana bandal. To ane grandi à bandal bana wenge. Atika fera bosser na mouvement na correct, m'amener correct.
les époques nae époque à Falaise Zalaki époque à faire Bezali en époque à Fabrica époque à Robino Mundibu atika faire à bosser Adaki peut pas nae un papa journaliste faire Adaki pas Kofi parce que abalu quel est pourquoi et là on a mis tout dans bien bien ils ont un sengo to esengote comme on a un papa local la Kofi Olomide Amiko Tsaranamarka Morbo ya Buzoba si à memango na niveau ya justice. Est-ce que ils ont fierté ou comment? Bon, ils ont sengoté mais à une de Kanda. Ils ont Kanda mais Kanda Moussou Baba face à romper la maille. Azap moi na nae alimbisae sur asali mabe alimbisae a retirer maman wana tout a retirer plainte wana na parquet faire azap petit nae ayokae faire finga répéter faire azap moi na biso ya wenge biso nem to bimisi faire na wenge biso da bana wenge bana bandal bana wenge bana wera bana maison mère ya makila ndo to fandi ah n'a pas ça exemple rara na Fabrica la Fabrica a bossé na ndenge na e Robino a bossé na ndenge na héritier akei o ratika kene o côté jaloute a bossé na ndenge na e atika faire à travailler mouvement na mouvement de tata maman o laisse bana na e o sa famille na e o laisse foyer ne mobimba. Pas journaliste. Merci vraiment. Na comprendre que Mututu a ses qualités vraiment na eloko oyo Kofi Olomide a sali. En tout cas, merci na bande onanga tu ya staff katanga. Na mama ke baba beau garçon, ba tonton mora swag. Ah, salut Nzambazanabino. En tout cas, merci encore une fois de plus na bande retour balingara vinimbu et puis na bande retour boza vraiment branché pour comprendre que toza vraiment na katsa commune na Bandal na katsa commune na Bandal autre bande balobarage Bandal c'est Paris et là on est bandara pesi la raté film ya suku te bandagi pesi lagi ndenge moko peka kana émission to fongola masolo avec vinimbu ya to komi déjà ko kende pratiquement à la fin de notre émission et là je peux pas finir cette émission sans pourtant voir remercier Bayanga, surtout. Et là, je vois déjà à la première position, pourquoi pas de dire merci à ma maman chérie que j'aime bien, maman Francine Ngembe, maman Mokondi, 100% cano phrase correcte. Maman Francine Ngembe, maman Mokondi. 100% cano phrase correcte. Et pourquoi pas de dire merci à Piron Ngombo El Picasso, $900, c'est quoi? Piron Ngombo El Picasso, $900, c'est quoi? Bah faites si de CP là, bah enfants bana poso CP là, bah Hussein bana poso CP là, bah Mustafa bana poso CP là, ça dit bah bébé Esther Velomaïka ya Vinimbu ya pe bana poso CP là. Et pourquoi pas de dire encore merci infiniment à 4x4 Joe Ballard, le partenaire privé de cette émission to Fongola Masolo. Bah 4x4 Joe Ballard, le partenaire privé de cette émission to Fongola Masolo. En tout cas merci. Et pourquoi pas de dire encore merci à Elodie Lipassa Elongia ba fête. Moi la moi Simora Lobara trop. Elodie Lipassa Elongia ba fête. Benina de l'international Mamouche à son papouche. Hein, Benina de Mamouche à son papouche. Ndeka mamango kende Jafar Nzengo nakata Anvers. Ça dit bana tu ya Belgique. Nakata Anvers wana. Toujours déjà solution. Ça dit Koumisama na yo Sanzola na yo Jafar Nzengo nakati ya Anvers. Ndeka mamango kende pourquoi pas de dire merci infiniment à Adios Boulatoul les Bogards de Madrid. Adios Boulatoul les Bogards de Madrid. Naninda oboya yo. Mbala. Et pourquoi pas de dire encore merci à Yvonne Mbalamba coffre fort. Yvonne Mbalamba coffre fort. Solo là-bas, solo là yo. Ndeka non lo bagay solo là-bas, solo là yo. Yvonne Mbalamba coffre fort en tout cas merci infiniment. Et pourquoi pas à Titingembo de Paris. Ce qui n'a boire yote, c'est que to komana te. C'est que tu bengana te, c'est que tu sola te. Alors, chose à poser compte dans la liste. Solo là, tokomana, to bengana, et resala toujours bien. Restez toujours branchés à www.congodialogue.com, to s'abonner. Bah, tout bolingara vinimbu ya to s'abonner na chaîne Nabiso congodialogue.com. Na YouTube na YouTube nabiso congodialogue.com, na site nabiso www.congodialogue.com. Bienvenue Makamba. En tout cas, merci, on se retrouve à la prochaine et je vous love grave, je vous kiffe. Ciao. congodialogue.com www.congomasolo.com Kitoko. Bobby Ronaldinho le King is back. Bolandara mingi. Congo Dialogue. Francine Ngembe mission. www.congodialogue. Mama Sikadi.
nzete eza nango ya kala me makasa nde ya sika. congodialogue.com. Il va le pesa nga Francine Ngembe.